Ok. Au monde na okanga Bible koto. Ndenge pe constitution ya mboka na lola ekangaki déjà. Baza sir na makambazo ba pesa lokuta te za ba vérité. Kokonga na te, kokonga rumba te, kokonga rumba te. Ezaka site moko. Image ya Congo. Coin et pas il y a la patronne. Hein? Babi, la patronne. Yvonne. Mbote na bino bandeko balandi ya image ya Congo. Merci la fidélité na bino na ngamoko la patronne, pourquoi pas na émission na biso ya boyebi, émission na ba mikolo nyonso coin du courrier soki ye seke epika na makambo. Donc coin du courrier ya rapamba te eza émission na biso ya curiosité et pas iwapi biso ba curieuse na ba curieux o ba vandi na ndaku o baza peut-être na sima caméra, hein? Bazolinga pe bayeba nini mama mokambo kotumbola suli nazanga moko te nde na kaka kutanga moko te naza déjà na plateau bolobaka bokoma bana émission bino mbati ya mopwani o mais so na biso pe dimo te ngato bandonga bemba molo na bandaka émission na invité mbala moko papa sœur le lunda za invité na na tongwa le photo lo batala ba maka hein ba maka ya minene wana nazana papa sœur le loup babi alinga sa alox il y a une maman azana Suisse alobi papa sœur le loup alinga sa alox to ndenge nini papa sœur le bonjour. Bonjour ma sœur, bonjour maman Kamzambe ya pambola yo pe ya pambola maman na biso na Suisse. Maman na insisté makati maman Kambe yo bana na papa sœur nga koma ra pasteur wana akalinga ba suki ya tiara boui. Je crois que d'abord, premièrement, na sepelaka pour battre balande la kabiso. Ça vraiment c'est une bonne chose. So iba Hollande la biso est très bien. Mais Nzambe ndenge ya salanga bandeko bele ba yebi yango suki na ngai eza ndenge nango. Do soki kaka ekoli. Même soki eza moke kaka bakati ngai okomona makambo esalaka. Soki ekoli kaka ekoma ebele. Ato ozwi pene oke nango liboso esalaka ba groupe elingami yango moko soki olobi ozongisa yango na nsima esalaka ba groupe elingami donc bato oyo baza nanga bayebi biso to wana temps wana te ya kokende kozwa plus ba artificiel oyo ya korendre yango na suki non donc eza ndenge na yango soki ovandi awo otuni meme bandeko baza na ngai meme bandeko tosambela balela balobi atolela suki na yo malamu eya na mwana mwasi suki na yo donc nyonso oyo kaka biloko esprit to ça. Donc babangi ka wabi peut-être suko pe makambo na kati. Ko makambo ya malenge bele o kaka loboko na makambo na ngo pe na makambo na ngo. Dimension tozokende leza dimension ya kosimba kisite. Niveau ya niveau non na beka makambo. Oui, niveau ya connaissance oyo biso to pesa. Nganga kisi ya kopesa mo. Toana oui, niveau ya makambo to traiter. Donc tuna bapona mibeli de Dieu bava avandi calme bandi kolanda. Akoyebso ete mwana mobali innocent. En tout cas, papa ça le loup aza innocent na makambo wana en tout cas la maman na su kozui mutuna tellement zaki curieuse oyeba on voit suka papa ça le komi boyi donc nga kuna tsaka ngata kati donc vous avez vraiment mis sur makati ti okomi wana na lelo ndenge papa ça le lobi eza ndenge na en tout cas lelo total le 19 septembre. Le 19 septembre ya lelo na ngana loba et ça le une année depuis bandeko na biso oyo bazalaka oyo ngapi na ponga pe na zaki na kati ya tozaki ba victime ya marche moko esalamaka na Congo mbala liboso po congolais azongisa sous conscience azaka nango kala keno soki likambo ezotambola te tobima na balabala tosala boye ezalaki mwa makambo en tout cas biso mpe tokende tomona bakoloba nini rassemblement bakosala nini en tout cas inane lelo bato bakufa ngamo mpe nazalaka ponga ko babetanga caméra kenda tina komaki na surco ezaki pa matina carte na ngai ya ola kisi na carte be journaliste me ko sabe to mbata carte le ko finga yi donc ngamo na zaka na moni bato bakufi na moni bato bazaki ya bazwaki ma bakota papa ça le na ebité ina ne koki lelo na mémoire bato wana eza même pas commémorer que non lelo batinda bato wana bakenda babima pe ba martyr. Tout à fait ma sœur. Ya liboso topambolaka Nzambe mosongi mpe mobate na biso ya mibale Nzambe apesa kimia na bafamille ya bavictime c'est-à-dire bafamille oyo nyonso baperdaki bandeko na bango mpona kobombela mboka malgré bazalaki pene ya opposant moko expiré, opposant sorcier, opposant mercenaire. On a beau tout là sur le record. Tout à fait. Une police mal formée, indisciplinée, de Monique, yo no ko filmer événement mais policiers azonyo kola yo. A tout tu a beau tout le même bureau nyo suzali indiscipliné.
alors ce qui est fait que bandeko na biso bakutanaki na biloko wana mais kanda nyonso wana nde baesprit wana basanganaki balobi lokola baordre nyonso eutaka na grande puissance tika tokende kokwesela bango mbula tokende kokwesela bango mopepe tokwesela bango moto nde oyoki ke Houston na Florida bakutanaki nango donc kanda ya makambo ya septembre wana nde na septembre pe nde armée wana esanganaki nde topesai ordre basaka na moke na Amérique kala te baokita pe na France alors retour ntango ekozala koto ndenge nayebisaka bino ke pouvoir ezala lisusu te bozala na bino kimia pouvoir ezala lisusu te tozokɔta toujours na phase mosusu oyo tozobenga phase ya éliminatoire donc kimia na mitema ya bandeko na biso mpe bandeko na biso wana boyeba yango ke nzoto nde ekendaki me baesprit na bango fo ezonga baza na position ya défense me baesprit na bango ekozonga esepela na kati ya Congo tout puissant parce que makila na bango esopana ye mpona Congo makila esomi bafuta bama 5 minutes bafami babenga bango poza ba 5 minutes oui na biso bana na nzambe mbongo c'est rien ame ya moto ezali mais bakangi eza esprit na okama yo okufi mpona cause moko boye bato bafuti mbongo wana mpo okitisa motema selanda biso bato bazwa mbongo wana ezali bato na lokoso donc olivre te mwana no na 5 000 alors les politiciens sont des sorciers ka bambongo oyo bazwaka ledi ya makila bato bayi kozongisela bino bozwi yango soki ngai na okoka kozwa yango te parce que epa na biso ame ya motu ezali très coûté par rapport ya mosolo donc voilà pourquoi soki bafamille bazwaki bambongo wana ezali ndenge motu mwindo asepelaka moningana ya kufa ye atikala na radio coutume ya biso bato mwindo oyebi yango eza na baluba bangala bakosepela ke moninga na bango amoni mpasi na kotonga ndako akufa batikala na ndako nde omoni ntina bazwaki bambongo wana mais sinon mbongo wana eza mbongo ya kozwa yango te alors baesprit wana baza vivant bazobundela mboka ti tozokende na suka mpe bakozonga lisusu na bafoyer ya Congo pour que se retrouver na bitumbo bango basala toi na messe na 16h lelo na Notre-Dame wana eza distraction l'église catholique a participaki na kati ya makila ya bato wana ya le 19 septembre ye hotel na ye na se nango ezalaka makila hotel na ye ezala makila omoni ntina nalataki rouge yo moko oyebaki te nalati rouge oyo naye kokita mpona makila bandeko na biso esokanaki alors église catholique na base na ye na se wana eza makila ntango bato bakufaka ndenge wana esalaka ye bien ndambo makila atindaka na Rome ndambo akaboli na baparoisse na ye mpo esala force na ye donc messe na ye wana ezalaka messe ya distraction parce que oui eza messe ya distraction ye nde kasi hotel ya bonganga qui encourage le mal parce que comment un opposant un homme du pouvoir oyo a détruire bato oyo anyokoli bato na basali na bainsécurité na bapasi bato basouffrir mais dès que moto wana kokufa église catholique alobi o bake kosala prière ake na kimia comment moto ake na kimia na seke no mora seme yango biso na temps de variant tolobaki moto ya modèle wana tokosalela ye messe te tokokoma mpe na matanga na ye tokoma na matanga na nde bapoliticien nde baza matanga na bango tokesala te ozobanga nde oyebi kende omamina olobaka na matanga bino koki te po ya akozala wana na ndenge wana te peut-être aner kutu bazalaki na réunion moko contre ngai tosi tomonaki yango na butu tosi tomonaki yango réunion moko contre ngai sikoyo soki olobi na kobanga kokende esika wana kasi malamu mpe oloba na ngake bima kasi bima mboka kende obana na Brazzaville obima nzali papa est-ce que kobima na ngai tina kobima basa ipo mekana tondima pasala mekana bima na ntango oya tondima na nazo résoudre na problème ba passeport na obima na passeport o ba oboya o Olandi Hollande ondima grandeur nanga na obima na passeport oyo te baso botona na frontière ati okende nango donc batela visa na yo misolaka déjà bien nazo ebisoke na kobima na passeport oyo nga nazana nde yango na okende Europe Amérique Équateur na Angola na Centrafrique en tout cas toza na lisolo pe ya passeport wana parce que nde na bando zonga na makambo ya bandeko na biso ya catholique donc ntango bato bakufaka wana ezalaka na profit na bango parce que base na bango c'est le sang donc makila peuple wana bango babando osepela na yango preuve tala bapasi nyonso bato bamonaki ekóma na le 19 catholique aye kodribule bino
donc osepelaka te ma mokambi ke un jour nzambe apermettre koza leso na mabele te ozosepela batombola yo oyo bamemi yo mese moko na catholique donc ata lamuka mais kosengela mowei tia okufi peut-être tozwaki temps ya kobongola motema te tika biso tosengela oyo mpa nzambe mawa na ye kita kuna ezala phase mosusu ezala lisu te kuna ezalaka phase mosusu yango lisese moko grâce ntango aloba grâce e christ grâce alobaki ke bapesa lisese moko ya pauvre lazare na riche ntango baza wavi mosusu ntango bakote na monde spirituel riche abandi osenga vraiment bozongisa lazare akende koloba abraham balobi ke te kuna bacharle luo bazali donc soki abobongisi te est ce que yo so ozwi visa awa te batya na passeport oyo telema ndeni oke se retrouve na france si makambo nyonso kolekela yo awa basali makambo nyonso awa bapesi yo visa na yo okoti na aéroport contrôle simi nzela okei nzela ya lola mpe eza ndenge wana donc wana bayaka kosala wana ezalaka distraction oyo yaka komona wana bake esambela mpo na ye eza distraction mpe basalaka yango mpona kozwa a des fois kozwa baesprit ya bato wana mpo bautilize yango ye bango le mais baza bamartir quand même bandi mpe lelo te makambo papa sango oyo ozoyela biso conseil lelo oui ata bato bakufi nde bakufaki wana soki par exemple moto akufi dans le seigneur tokoya tokokomisa nzambe soki moto akufi dans le mal les bons hommes de dieu bakoya bateya mpo batalisa bato batikali babongwa bon soki mpe tokoya na matanga na relation familiale toyebanaki na ye ou makambo chebe ya sala nde toke na matanga mais soki eza na bamatanga mosusu ya kotya lokolo te eza lekolo soki ezwa bilakeli mabe oketya lokolo na bamatanga mosusu neti bamatanga oyo ekoyela ndeko okala te yo oketya makolo ndenge ndeko nini wana omoni sikoyo yokomopesa bato na balivwa lisiko non si yo moto osoki na ye so eza na bamatanga mosusu ya kokoma te eza na bamatanga mosusu ya invitation eye na okeyemba te mais bamusicien na lokoso ya mbongo matanga to bakenda babenga musicien moko akende na Angola mpo bapresente mbongo ake na Angola moto ainvitaki katiere moko yebika ndenge ezalaki nga moto na nzambe biso na bango toyokanaka mpe katiere invité ake abeti nsima mbongo kozonga eza te mbongo kozonga eza te katiere arule bango ale bakomoluka nsinsana mpo musicien zone mpona miso akomona ezalaki te mpe lokoso eyebaki na koleka voilà en tout cas vraiment technique ezalaka boye en tout cas mission aza nsima caméra bebe mission aza nsima caméra asunganga kaka ekosalanga bia makasi ndenge mpe lelo eza tozobeta lisolo ya passeport bapasseport na Congo lelo papa Charles lelo tozalaki na bapasseport moko ya liboso babi te il faut tochange tokoma na basemi biométrique tosali makasi mpo passeport ezalaka mwa ba 250 mata surtout so oyebi kokende aner te bato babangaka mpo moto akende baki ye moko batulika okende wapi eloko te ndeni yo congolais mpo kotaka na fe étranger ozobanga nini ntango oluka banoko wana matelemaka wana donc olia ba 300 donc kakila ba 300 na bacombien bato baza na bapasseport nano expiré te en cours de validité eza ke nazwaki passeport nanga neti na 2015 2017 elo ba 2 ans apamba baboyila toza bacongolais grave bamédecin nayebi te soki esili na mbongo bapasseport biso tokochange nayebi te so baprofesseur babanda kotangisa nde biso tokochange so bapasseport estce tokokende mpe kochange ya solo na mbongo nini merci nazo révélé eloko moko très capital très important mama mokambi bandeko baolanda nga bayoka mpe bazwa message oyo bapesa bakongole mosusu omo ndenge naokanga bible koto ndenge mpe constitution ya mboka na lola ekangaki deja bokonzi ya kabila na bato na ye bakangaki c'est-à-dire quoi kabila na bato na ye nyonso na bopoza ya ntango na ye nyonso basi bakotisaki bango na kati ya coffre fort pan bakangi baza lisusu na eloko ya kosala te na yango bazosala biloko oyo ezalaka te na mokili ezalaka te na mboka bazali libanda ya ngonga basila bakauka mayele na motu eza lisusu te c'est pourquoi kabila atali alobi bokonzi nange esili nie naza lisusu na eloko kosala te mpona nini bakongole bazo agir te nga moko mposa kolongo ezali
mais baparrain oyo baparenaka ngai na Rwanda na États-Unis na France bango baotingamaka nga nazala wana bazolinga vi nange esuka mabe lokola ya Kadhafi esuka mabe lokola Mobutu wana Kabila azokanisa ntango abanda okanisa nazalaki esprit nange ezalaki ezomona ndenge azokanisa alobi mena nakosala nde mpona lo nde abanda ocréer baproblème pour que bacongolais batomboka baagir az occasion na ye ya kobimela Congolais batomboka na passeport silanda ngai Kabila kosala boye bakongolais ku Kabila kosala boye bakongolais ku Kabila kosala boye bakongolais ku yango Kabila zo multiplier kaka bapasi pour que bakongolais baagir az occasion na ye ya kokende kopema aluka moya kogere mwa mosolo aza azoluka moyen ya kobima na maboko ya bandoki ya bamercenaire français américain na bandambo oyo ya kota est nde problème yango voilà problème bozokutana o passeport o insécurité o kolia o salaire aza kuna te po azoluka moyen yake siko moyen ya ye kokende ezali bato kotomboka esiko loka bato baotomboka pe te papa sara bato baza libanda baza résident bazaka na bapasseport congolais nayebi te obligatoirement mpo bada kochange kasi ntango asali eloko wana il faut que diaspora nyonso bisika bazali batomboka wana osi bakotomboka bamarshe oyo te ya pamba bobenga bamarshe pacifique ebandi lelo bamarshe ya babilombe ebandi lelo papa sara ozo comprendre awa pe de même alors epesa mbutu wana partout de gauche ntango bazokende réunion oyo ya New York bakongole nyonso bazwa baavion tututututu soki mpe bakotindelanga biye tokende kuna na wapi na New York ntango tokokoma kuna na New York toyebi makambo tokosala alors sommet ya New York wana fo esalema te à cause ya nini ya bakongole baodegosala baye sommet oyo kozala te mpona dossier ya mboka kongo Kabila azoli occasion nini atika makambo oyo po nzambe nazoyebisa yo ke azolala te banjelu baza kotungisa yo alors lokola kote po soki alobi ke bo nalongwa na volonté nanga bakosakrifie yango azoluka bimela po ayebisa peuple nde atombokaki yango nga nalongo siko bino tozoyebisa bino na modele nyonso bozolinga koyoka papa sara yozotinda la population na balabala toloba bongo papa Charles azali mamokano papa Charles azali très clair papa Charles azali sauveur papa Charles azali l'homme du temps papa Charles aza kokota na kati ya pensée ya bato apesa yo makambo eza na kati ya pensée ya c'est-à-dire constitution le monde spirituel na président de la république ye moko na bato nde baotinda peuple baagir mpo bango balonga na maboko ya bawuma enazoyebisa mpo bato balonga na maboko ya bawuma basala bino biloko oyo ezalaka te na espace ya bato na vie ya bato bakongole bazondima bacondition wana mama oyo ezalaka te oyo même banyama na zamba bakolinga yango te mais vous souffrez ce que papa Charles souffre papa Charles c'est un homme spirituel qui supporte tout biso toyeli bino nde tozotindika bino pour être des hommes bino bolingi te est-ce que omona bakongole baza wana ke ozwa lexa bémission papa Charles Kinshasa est-ce que c'est vraiment la meilleure solution pour la solution tozoluka oui le 19 septembre oyo ya lelo inane oyo bato bakufa te bato bakufa mpona Frank Diongo aza na prison zala ngai Frank Diongo nzambe abatela ye c'est l'opposant ya ntango wana te ntango oyo aka azoposa te papa soko balukaka maloba te nzambe abatela ye po aza na kasho anga komi vrai non opposant ngai naloba eloko moko ntango nalobaka kotino ndeko moko alobi na kotino wana azali mobulu ya basi azali na bakisi naloba eloko moko nalobi nalobaka kotino te na vie ya kotino nalobaka kotino na pensée kitoko abimisa sortant le Congo yango ti lelo bato nyonso baoluka yango omonaka même bato oyo lelo ainventa motuka aza na mabe asala mais à cause kaka ya motuka eservir bato abima champion c'est ça le problème que nous avons yokantike lelo soki Joseph Kabila la mère mene baboshabo ekiri wana babongoli motema babi bazolikanisi ata ndambo ya Kadhafi bazwi ndambo ya pensée ya Moïse bazwi sikoyo bamessage ata ndevanda bazwi pensée ya Mao tozobima na bowumbu babalusi ledo balobi bon biso mpo tobima na bakisi oyo tokoka te papa Charles ozala liboso contredire bato oyo mpo bazwa indépendant bato baolinga bango te baolinga bango te mpo baboyi kobongwana balingi baza baégoïste baboyi kobongwana
C'est-à-dire, quand je parle de comme ça, le bi, allez mon loto, azaina moi si mon babela qui les boma, tango ya kofi, de moi soit na yeko bika. C'est qu'on a tout na mutuana. Et bon, moi soit na gendo simbabwa contre allez mon loto. Yoko yebandeni. Donc ezaka allez azaina kisa kangai moi soit de tango kofi moi soit biki. Et bon soit gendo simbabwa nzama pesi finition. Quand je parle d'allez mon loto, non mon message est den. Nazo mon nzembo a moto. C'est-à-dire allez mon loto na suka ya histoire. C'est ça papa Charles. Bah tu vas comprendre na biloko on a dit. C'est comme aujourd'hui. Papa Chana nyonso azosala lebo wanga na ibo comment bibisa papa Chana na bozo mona pe azalaki boye. Et donc oyogat. Bomonte azalaki na pochette ya rouge. La pa kusana nelo. Bomonite mamu kamba lata ke lamba rouge pona zate ba loba tangu na zawa. Tangu ale azali nani journaliste atuna yeke yo zaina mwasi mo kabela liboma. Non bato ba yeba kite ya makambo bi. Bon yeko te ba loba sikuru. Il y a des choses aujourd'hui. Il y a des choses aujourd'hui. Mutako ya betelio. Obengi mutu wana. Nakopesa un exemple na lobangwa. Ndeko moko avanda nanga un proche. Oyo na pesi ya kolia. Na pesi place ya kolala pour lui. En complicité na mama moko. Hein? Mama wana zena nyongo nanga faut devoir na $900. Ba monter stratégie. Papa Charles alinga violé mon nanga. Bon azong c'est la pona mbongo nanga ba monter stratégie na mon proche. Proche wana azimbong afuti ba journaliste oyo bazo sa l'émission nanga. OK, bozo mbongo pour que nazana makamna lo bana papa Charles boya ko sala émission. Ba ke ba sala émission lo papa Charles na bomoni azana bakisi azana kindoki alobi. Après ba journaliste ba tuni question alobi liso papa Charles nanga mona formaye. Les journalistes vont tenir. Donc, ils vont faire ça. Qu'est-ce qu'ils ont fait? À côté de la confusion. Émission na nazana. Ba journaliste wana balobi noto vana papasha to mona mabena ete. Ba tuni pourquoi est-il ça l'émission? Alors dire on nazana kanda po alongola ngana ONG mogobo. Parce que l'homme a dit des choses qu'on a kanda ya ONG. Or ONG azoloba. ONG azoloba. Papa Charles mutu akotisiye na ONG ya bat ba oluka mutu apesiye. Ale mbongo ya bato ya ONG yango bata ONG ba longola ye sans kutu avinanga ba regretter ka pona nino pesa biso moto ya boy. Alors kanda ya moto na mabe ya sali aye ko vendre ba sali kita ba monter to sala boy po ba nyoko la papa Charles. Siko lelo eloko na so papa Charles akufi. Yo tunake moto na te. Moto wana ye ko betela ba clisol. Ba papa Charles était comme ça. Tant que ça vivant boye la biso ba question nyonso. OK. To ko répondre na ba question nyonso. Mais ndeko ale ake asali musala kitoko na miso ba miso ba komolo asali na sida abilaki mabelanda bandeko wana. Oh. Non ba ko sala na ba tute na yebsa bandeko ke ne cherche ba ke ne cherche pas conflit na bene na monde spirituel. Et ayemba gege quand on doit comprendre que na yemba gege. Et lokote. Parce que tout le monde croyait qu'à l'homme l'autre ana lola. La ba tinde na lola ba ngomoko. Ana lola. Zela na yebsa. Ape kuna. Ngana monaka. Zena yebsa yo. Soki ayemba igege, ok? Eloko te ayemba igege. Mais zwa ale muloto na gego bino boyebi nzema ngope na yokanga nante boko pesa nzema. Zwa ale muloto na moto kitisa moto ya zwa album wana. Zwa message Eden, tala ba message wana. Yebi sanga eza ba message ya diable to ya nzambe. Bino okoza no message na nzembo yo gege to boli gege nzembo sata. Longola biloko. Na yebisa yo eloko moko bato ya politique bazalaka boso moto atie bango panzi likolo na suka bakomo fabriquer ba rubrique omona ite bato ba musicien bazali baleki ale muloto bien sima politique coincé bango baleki lisusu te ale muloto bakomo changer langage bango moko na ba ministre na bana oyo akota ba serrer ceinture ale oyo alobaki bo oyo na émission mosusu aye ko changer alobi bo bakoloba koto akufaki na ba produit toxique kaka ye wana alobaki akufi na ba produit toxique donc c'est le poison aye ko zon po ba serrer yo to ko bomayo aye ko zon mais bat lokola biso ba sauver na lobby vérité to yo brakenga ar na changer na ko changer te. C'est ça, le papa ça c'est bon. Mais peut-être papa ça dans un niveau némo à corruption, on a le nez baï n'angoté. Donc nazo epsa yo peke. Bato a corruption wana bisika bazali ba obama. Te ba mo na ndeki ba oluka ne niveau na osiko. Peut-être ba ta 10 000 20 000 te yete. Et déjà ko lo baba zulu ka ba 200 000 ba 300 000. Na yebisi yo ke 200 na 300 000 les a payé. Tala le problème c'est quoi? Na yebisa ka yo ke bato ba koka ko bongisa te pour bakota na pouvoir sans vision. 200 000 na âme na nga nini eleki.
$1 million na amnanga nini eleki bazo kemba po bakota na pouvoir sans vision opposant nini yo yebi na mboka oyo présenter vision moko. C'est pourquoi ça prêt à quoi na corruption opposant nini yo yebi na mboka oyo un tel a présenter une vision ba congolais ba kolanda lokola vision ya tout puissant Congo tout puissant yeb sanga une vision opposant moko to moto a pouvoir moko yeb sanga azate bakota na bokonzi surtout ka pe aye ko se retrouver na bokonzi ngondeni tâtonner à la place ba même ba. Mais papa, c'est des kits na yo spiritualité pas une poko ta mama politique. O lobby? Moi c'est des kits na yo tika spiritualité ko mama politique quoi. Mais parce que politique na biso nazo tika te kit ya spiritualité pour la kota. Tango ngoma libo oza de candidat il faut ba ba yeba. Wana temela ba mama mutombo ba nani nyoso. La mission est ya ko installer système spirituel na politique na biso eloko izanga. Pour que ceux qui attaquent au Mokambi, yo kotika na bokonzi na biso, tu vois d'abord les Congo. Na kati ya bokonzi na biso, moto azui bokonzi mona kana étranger. C'est pourquoi ba continuer ba sungana na ba étranger. Alors il faut que ça système tala to botami na Congo. O botami na Congo. Au changer nationalité comme américain. Pas au long ina élection comme président de la République. Il y a Amérique. Donc esprit américain c'est là tu au bossa ni Congo besiko. Donc système trône na biso. Ezanga iloko moko. Alors tozo to imposer bonzambe ya Congo na kati ya état ya Congo. Après ça aussi bokonzi alors esprit ya Congo. Ya nzambe ya Congo elati yo omona na Congo na ba frontière ya Congo na ba citoyen ya Congo na biloko ya Congo. Donc système ngo sans papa Charles na présidence moi ici les autres. Sans papa Charles na présidence et ko simba soki bozali na un autre sauveur ya lolenge wana. Mais na minito yo. Ba homme spirituel na bino nyonso baza ba homme spirituel ya loi boko se retrouver. On a ça là déjà classement yo moko sans bateau ba classer au cause meilleur aux premier ko classer déjà yo ko classer nga ndenge ni soki nga moko na miyebite ba classement o ba classe ka bato au classer mo sanke o kasi berere ba mutu na misala no ta tota misala tota ma papa ça kasi berere yango wana bozo classer mutu sanke mutu ye moko sanke bo ye baye bo yango na lobaka mobali état d'âme pasteur de état d'âme. Est-ce que vous comprenez? On a lingi métis miso ezolala métis nde état d'âme okomo na libanda ozo tena ndako na kati kono vivre ba serpent siko yo nga moko na miyebi ya koleka wana checking état d'âme c'est pourquoi okomona bazo komisa pacificateur ye moko omona beloge ba pesa kabila na mboko. Est-ce que beloge ba pesa kabila ba kamere ba pesa kabila tout le monde ba pesa kabila eza yango ba Congolais ba vivre? C'est le contraire. C'est un mot konzi état d'âme. Chef à partir de d'âme. C'est pourquoi pour vivre ba échec à cause de kolanda bato na apparence ya maloba na bango ya libanda. Hein? Qui n'a pas voté de Basile na kati mboka. Qui n'a pas voté. Nani a voté été de Basile. C'est pour esprit oyo ba voter là qui yango ne ba se retrouver na yango. Bato ba se retrouver na yango te. Bato ba se retrouver na yango te. Voilà pourquoi na lingi kotalisa yo mambo kabike nga moko fona miyeba d'abord. Ozo comprend. Alors oyo na miyebi nde na ko se présenter pa ya ba nde ba kozala convaincu na oyo nga nazali. C'est tant obi me faut bimana eloko yo moko zo miyeba wana. Ko pesa biso conviction. Mais c'est pas obimika yo moko yo zaka meilleur yo za likolo ba ozo so baze eloko te. Nazo yebso. Pour minimiser ba ningo zo monte ke. Non. Donc vérité ba bobenga ngo pour minimiser ba ninga. Tango Christ aye a présenter grâce comme il faut. Ba pharisien ba lo ba ka zo mi laksa o mona ba to pam. Ndé ba onyo kolai. C'est ça le problème. Mais ce qui va congolais va comme un niveau ya ko comprendre directement que ye yo sauveur na biso. Tozala na ye to simba. Ndé ba ba yo comprendre retard. Zo mi laksa biloko to pesa bino yezo biloko ya to zo mi laksa. Biloko a grandeur mamukam. Eza biloko ya to zo mi laksa. Et bongo soki to mi lakisa c'était ba américain ba mi lakisa. Na Corée le président ya Corée azana ko mi lakisa. Azozwa ba bombe na ya zo betango a laksa ba américain ke na za mobile. Ba américain pe na tour na bango ba zui ya bango ba tie na mai ba laksa ye siko na mokilo so to mi lakisite to laksa ba français te ke to zape mi bal boy ko mi laks siko to kozala na niveau ni yango yer moko na longola bande ko na nga baluba na longola ga yer moko bande ko na nga baluba ni po ba mi lakisa oui po ba mi lakisa je vous dis la vérité po ba mi lakisa yer moko na longola ga bango po ba linga to mi lakisa te biloko naza na ngoyo soki na milakisi te soki na bimisi yango te soko ba congolais ba obika nde ba congolais ba obika na ba o ba koya
bayi ke non Na banani. maman kambaza papa ça le tout monde moi boye bayi ke maman Kingani maman Tina bayi maman nani wala nyonso maman Rit baola maman Claudia elle kazana papa ça metal yo zo lo baté mutu ye moko vi nanga moko komi témoignage tala naza na discipline moko naza nango awa ya kozwazwa te batémoignage bato bakokuta na makambo na présenter eza discipline nanga te me biso de croire ndeni yo ba biso ba landa likam na website ata eza longo ya montage landa likam na website to ndimaka ta mukem et to sala ka montage te soki aucune église ya frère Patrice depuis qu'il est frère Patrice akusala pe ba miracle on nzamba sana nzela na ye otuni muto yaza fanatique à frère Patrice te azali naître vérité que qui est papa Charles akoyebisa yo ke c'est l'esprit miracle azali na kat na église esprit parole esprit miracle esprit sanctification esprit connaissance akoyebisa yo soki aza fanatique te ya frère alors otiki frère Patrice lo ba pona yo moko yango nazoloba te totiki kasi nazokende no be étape te ndenge tokutana elombe te toye eza na mama moko na opesa un exemple awuti Hollande aye na photo mwana liboma tobondeli na photo mwana kuna abiki metango alongwaki ake na église esika na wutaki bayebisi eke ndenge aza wana nzambe akosalela te nguya biso bato bandopesa nguya mama wana atie ndeko na lobo tokende nani baye tobondeli bo pa kuna moto abiki balobi ya biloko bato baloba eza haine na jalousie toza na bandeko ebele oyo nakotanga bakomba wateke amonaki boye alors eloko nakoyebisa yo ke biso toye te na système ya bato ya réveil to basystème mosusu nayebisa le plus grand miracle oyo nazwa affronté ezali ya Congo tout puissant le plus grand miracle eza niveau ya connaissance nazopesa bino c'est pourquoi Christ a la vie éternelle, c'est ce qu'il te connaisse. Toi, le vrai Dieu. La vie éternelle. Christ a changé le système. Vie éternelle, c'est ce qu'il te connaisse. La grande connaissance, nous avons livré. On a force. Combien de gens m'ont dit papa? On a espoir. On a perdu espoir. On a espoir. Espoir, il y a niveau, il y a connaissance, il y a niveau, il y a message. Il y a des gens qui disent papa, il faut poster. Baza d'accord na yango eza baza d'accord papa Charles oza sauver na biso esengeli au postulé donc mamokami mais ngana landa papa Kiziamina na TV déterminé naza déterminé na détermination na wana papa ça na landa papa Kiziamina na TV donc na loba ngo boy na image ba moko oui azote azoloba bibolanda ba politicien te bango nyonso basala ka pour na libuma bango ngamoko na uta kuna voilà siko yo yesa suyo ke kuna leo ni okesa. Merci beaucoup. Napesi ndeko nangai Kiziamina, c'est un grand frère na cher, na nzoto c'est un grand frère na nzoto. Napesi ba mbote ebele. Ancien peu na expérience là le temps. Oui, moi je suis d'accord nazate bato ya na ndenge ya temps selon bon motu mais na spiritualité Christ a yebsa ba yuda ki aza plus que Moïse. Ba yuda bachate. Christ a yebsa ki aza plus que Abraham ba yuda bachate. So ziba image nyonso ya papa so cheli grand frère nanga Kiziamina o cheli avandi alandi na yebi azalaka honnête akoyebso ke oyo mokolo nanga akoyebsa oui na prouver yango pourquoi même ba avec mokona soki bon mutu elongo lolendo ba frère Patrice o ziba image ya papa so cheba akoyebso ke oyo mutu mosusu oyo il faut biso to landa mais soki bon mutu na lolendo ezali ba osala sala bo biloko ya religion. Alors, nalingi ko yebisa eloko moko. Papa Kiziamina et pasteur na réveil, évangéliste na réveil. Or, évangéliste et réveil ezali grâce à Fongoli Nzela et à Jimosala. Vous comprenez? Donc, Nathan ya grâce. Si vous avez papa Charles, azali mutazo pasola Nzela ya tant de vengeance. Pour battre mon soba zo mosala. Si vous comprenez les Cambois? Vous comprenez niveau les Cambois? C'est-à-dire aux années de l'Omumba Nambo Dagizeng, au classé Bango Sikamo. C'est-à-dire que papa Charles azali mon pasolinzela pour papa pasteur bakota évangéliste bakota. Voilà. Donc différence yango. Alors tango alobi a uti kuna moni makam. Lui papa Kiziamina est du réveil. OK? Azali ko copier message à grâce pour ater église ne la puissance ezala. C'est pourquoi kutani amoni pour ya kopesa ça. Mais papa Charles kota kuna te mazomon. Vous comprenez la différence? Biloko na te ya wana kota kuna te na vanda pena ba politicien te pona te ya ke na yoka ina politicien
papa ils amènent à côté à moni a une expérience mais ngana za kuna te mais non mon en Amérique non mon en France non le ba makam loko na za na kati ya Maison Blanche boko banga niveau wana c'est bon banga niveau na ndeli to eba prophète ba mona so za mosakola to za mo nga pe na la na buta ko mo na makam to no mga to ozala prophétesse c'est mon ni déjà ozala prophétesse wana don wana ndambo a don na dénominateur commun o nzambe a permettre que motu nyonso na boto so alali akolo bakota alisema kambo ya lobby ya mabeto ya malamu mais ministère oyo comme ikamusus législateur moto osala loi o apesa ba akitila bato loi wana kuna okoposa na te mamuka kuna okoposa na te donc tant de vengeance eza tant moko eza moto mai na mupepe sangani tiko moto mai na mupepe ngo papa ça lelo tozo koma so déjà na suka pona lelo na ba mikolo to sala kabo mikolo vraiment mo supporter biso ngongeza vraiment ngana technique boli ko sombela la caméra mais je pense que bande ko ba comprendre pourquoi ba passeport oyo ebimi pourquoi ba passe zo se multiplier ezali ke ba combinaison ba luka occasion ko bimela okuna basimi bango na zolo mais ko en attendant papa ça la vie ezali ndenge nini en attendant mais en attendant ezali ke bande ko bo agir bon agir moto aza en France toi bien ya ba okari de passeport na aéroport mais parce que bande ko ba occupé c'est ba tchaki moyen agir ezali ke tozo se déplacer te papa ça et le ça te yum total la Maison Blanche ozo coordonner mam na molili et bon siko makambo ko meli ba congolais ya maboko boye ba bana mbongo ça ngana na mbongo ça parce pas msute c'est-à-dire tozali na ko sala analyse moko kitoko sur le plan spirituel siriango ngana lobini na lobina ko sa déplacement na passeport nanga cela signifie quoi c'est-à-dire na zolo ba congolais ba tikala na ba passeport wa ba bange le côté alors ba question ba passeport wana te tout simplement basomba ote les problèmes ça qui mais ba tika ko banga basomba ba passeport wana te to tikala kana ba passeport oyo alors soki ba ambassade ya ba mboka wana et boyi biso na passeport oyo alors ba congolais ba yokela baya to comme en 2016 ba yokela en 2015 to comme na ambassade commerce oyo bazo sala na yebite nani azali ministre ya affaires étrangères ya gouvernement expiré eza nani boye sanga pona bloquer pona yebiete na yebiete c'est pas sûr qui tout nous donne ezali la vice premier ministre et puis ministre affaires étrangères. OK merci donc na eloko asali ni akonyokola ba congolais alors ngape na nyokoli excellent ngape na nyokoli onyokola na ça kasi moto yo anyokoli ba congolais pona ba passeport na lobby ngana yebiete na bomo ngape na nyokoli wana basili nini kasi na nyokoli sini nini ezala kana na cimetière yo solo la kana ngalokola mwana moke pona nini soki nazoloba koma kama mamo tosite okombination na suka me ntango oloba na nga na sololaka na olokola mwana mokete yo oza molimo nga aza mosoloka oui c'est-à-dire que au fur et à mesure déjà mama molimo libanda po epesa biso mpe na biyano au fur et à mesure tokutano mingi il faut déjà oyeba langage ya papacha ezalaka ndenge wana il faut oyeba déjà niveau ya papacha mpe langage ya papacha c'est-à-dire que ntango bozali kosouffrir à cause ya un ministre na lisanga ya bato na ye mikolo baobanga mwana moke alors il faut biso tosunga bino alors likambo ya passeport bolali bolamuki bakati passeport basali makambo basali bobalakaki biso ndenge eti ekosila maintenant le silité nde normalement soki bochange eloko net namona bachange bapermis alors bapermis esilaki au fur et à mesure ozwaki permis na yo date nango ekomi esili oke kozwa ya sika mais oyo bovandika bolali bolamuki o passeport na frontière bokanga yango nalobi ke bon lokolo bakokanga ba passeport oyo ya kala oyo pe azali en tête ya makambo ya passeport biso pe tokangi akomi mpe moto akala siko ba passeport akala baokanga bango bato akala bakoma baboya baloko lo biso pe tokangi moto akala nde tokanga en tout cas tokomi na biso na suka bato balandi biso ebele oyo bande kozela mpena papa charles lu lokola moto ya molimo mpe aloba nanu oyo ezosalama ekomi nini mpenza po bato basosola toyebi na biso nyonso bobande koba eza suka eza boye me depuis mpe bato bande koba esuki emate ekiti wana solution moko mpe ezobimaka te le contraire tozoconseille kaka na baruine tozodindaka ata la passeport na $250 lelo baloba il faut kochange yango lisusu oyebisanga wana passeport ezanga kutu visa depuis ozwa yango visa ata moko te bapie mais yebisanga $250 eza lokola moto abwaki mbongo na ebale mvama abwaki na ye mbongo na ye na ebale eke $250 ebele ya papa sa okofuta ndako ata demo na Kinshasa soki oza nango mpe ya monene
donc eza vraiment mbongo ebele ere moko mpe eza bamakambo to biso moko tozalaka na bajournée ya réflexion toyeba vraiment towuti wapi tozokende wapi tokomi mpe esika nini. Papa Charles Lunga azalaki na esengo koyamba yo bandeko oyo balandi biso bakomprendre eloko nini mpe Papa Charles abakisi na makambo na bandele na likambo ezalaki ya le 19 septembre nde Papa Charles lobi messe ekozala te messe eza mabe ya distraction wana distraction selon Papa Charles bazosepela na makilo bango basopaki wana nde bazosepela mais ntango ozoloba deja bozomona teke mbala nsima babimasi te non nayebisa bandeko ke babima na basauveur babima lisusu te na bamercenaire tala nayebisaki bino ntango bolobaki esuki nzambe tozomona mpe eloko te batango bazocontinue nayebisaka bino makambo kitoko très clair na lolenge ya molimo nayebisa bino ke temps ya Joseph epermettre ke mabe na lokuta nyonso eza na bata pouvoir na bopoza ebima vigueur bomona yango donc lelo bomoni bopoza nyonso bino botyelaki motema ke wana nde atelemelaka pouvoir na ndenge ya solo bomoni babimi libanda nyonso wana nde suka ya tour de Babel nayebisaki bino ke liwambu te Etienne ezalaki suka ya tour de Babel na politique mpe na opposition ya mboka oyo donc bomoni ke tout ebimi nyonso ebimi alors je sais que eza mpasi bozo se déranger nyonso eza na suka alors phase ya sika ezali kokota tokota na phase éliminatoire nayebisaki yo ke bandeko oyo bosepelaki bandeko na bango basepi tozwi baministre tozwi boye te bakendaki kobongisa cimetière na bango mpo bakende alors bozala na kimia tozali na koavance toza na kokende bandeko babongama nani bakende na New York nga mpe na kolanda bango na New York soki na bomutu bandeko oyo nyonso balinga mboka balobi te ke bon Papa Charles akende kuna tobouge makambo soki baboyi nga na kolanda bandeko bakokende New York na ndenge ya molimo tokotraite makambo kuna ta mosusu na koboya mpe bazonga alors totalika ndenge tokobongisa makambo wana New York koyebana kozala bien mais nazosenga na bandeko ya aner réunion bakotaki na butu mikolo oyo sur ngai tosi tomonaki yango batika baréunion wana prophète amonaki makambo wana batika baréunion wana baréunion bon tozwa ye koma moto na biso ou bien tosali boye tokanga ye botika biloko wana botika yango bobando olukaka mbango bomoni ye bando olukaka ba Martin Luther King bomoni ye bobando olukaka moloto bomoni ye bozoluka grâce bomoni ye bozoluka Moïse bomoni ye bozoluka Eli bomoni ye botika biloko wana bo batela bana na bino bandeko ya aner na kosala te bokanga pe nzoto ete eza na mosala makasi faut libérer ba congolais libérer ba africain bino pe bobima na bowumbu boza na bowumbu namonaki bino lelo nayokaka ba chef aner namona bango te melelo namoni bango nyonso na bilongi na ngai alors botika biloko bolingi kosala wana tana ngo ekoki na nte na kopesa bino ngonga oyo bolingi bosakana na nzoto oyo bosakana na ngombe soki boye na moment oyo etali moto ezalaka colère esikisaka Papa Charles Lunga to bakisa mabakisi pambola bango oui okolwanga na kaka ba rouge ntango tokoloba ekomika nde mwana mwana ntemi ebongo sikoyo soki na rouge ekomi mwana ntemi makila na yo ya nzoto epresentaka couleur nini sikoyo yo mpe kasi eza na kati nde kozoka esalami rouge à lèvre te ya rouge eza kisi drapeau na bino na kati namona botya banda rouge eza kisi sikoyo couleur rouge euti wapi namona na arc en ciel na bacouleur ya rouge eza kisi sikoyo makila mo nzambe atyango eza kisi eza na bato basalelaka rouge na kisi eza na bato basalelaka rouge na voie normale couleur préférée na nga ezalaka rouge po ezalaka couleur ya makila eza vie ya moto po ezalaka couleur ya unité ye bango le ya unité eza na bato basalelaka yango par exemple na drapeau ya Mobutu na drapeau oyo pe ya Kabila ezalaki rouge babande rouge wana bango batiaki yango bafleve ya makila mais drapeau wana tokolongola wana drapeau tokozalaka nango te drapeau wana fo elo voilà tokomi loso na suka na Papa Charles Lunga ndenge tobandaki na kimia osisi mpe na kimia eza nango le 19 septembre oyo bayebi 19 septembre année passée makambo nini elekaki en tout cas babiso mpe tozalaki bavictime ndenge lelo tokoma olela ntango nyonso technique na bandeko baosimba na motema mpona kosunga image ya Congo tozwa bamateriel ekosala biso bien soki okabaka soki opesaka en tout cas pesa biso kapela biso soki okabaka te esalaka loko oyoki te
hein beta kara sara quoi partout dans le boyo puis dans côté mais ma casse na critique asala akasa critiquer ka po biso to avanzaka ba encourage kabiso encourage kabiso lelo tala bat ba olanda kimbangu namona ba otina ba message kimbangu na biso so bazana tango kimbangu mele ba otala ndenge ba otala biso ba oyebate la grande forte zana no bande ko encourage kabiso ovandi ko batini mbongo leke émission ba encourage kabiso batala biso na miso te pe ba ofinga pe ba ocritiquer makambo ezana tina te meto sala musala makasi to bina to fongola nzela po diaspora ekitawa po diaspora po ekitawa eza ba ordre na biso ndeko to pesa ba ordre alors tozana ko préparer terrain pour diaspora congolaise à kitawa à se retrouver donc 00243 89 83 77 536 wana numéro ya tout puissant papa Charles le fils ya esprit tout cet puissant ou bien bolanda papa Chana ainsi dit l'esprit ou bien na état donc www.etattoutpuissant.com etattoutpuissant.com site ya papa Charles ou bien na ainsi dit l'esprit wana YouTube na biso nzambe apambola mamokambi pe apambola bana nzambe nyonso apesa papa Charles confiance pe ba encourage kaye na ba conseil bitumba na bango babunda katana mike pour que musalo ekende liboso elombe abatela pe alongisa en tout cas eza normal moi mike wana esalaka bien mpona papa Charles pe mpona biso pe bato baka koluka bango on a les actualités parce que chaque jour mpona relancer émission on va avoir le fils comme si rien mpona retourner eza matériel donc papa Charles akoleka na site ata 8 fois ya problème na oteyaka problème ke actualité yango ezosenga ye baloba donc yo soutenir kaka ya bamoyen ezalaka non connexion ya awa eza neti ya poto te evanda ya awa to ba réseau communication bazwa kosakana na bato to ba connexion ya awa donc ya mbongo ezokende mais connexion moko franchement donc soto kebo soto susu actualité msuto ozonga mbango donc tokolemba te parce que ezaka elonga papa Charles le manzolo banini loko ezaka ye la pato yobeka bango karama pas ça mais oui mais il faut c'est alinga fumba ça za Kongo alinga fumba soki aza mulu balinga fofo ya masangu c'est-à-dire moto biso to bactérie ya temps c'est-à-dire lelo soki elonga papa Charles eleki na internet te eza lokola bosa liso soki message ya papa Charles lelo eleki te eza lokola bosa liso c'est toza bactérie ya temps faut bande ba comprendre c'est qu'on a longola bat na phase bazaleka ke ba osepela na mosoki akufi biso to ba sepela na biso tango toza na bomo de lebe loko biso tozole. Merci beaucoup napesi bonne santé merci na bonne santé et pas à grandes occasions na Belgique grandes occasions vraiment merci na yo merci na le fils Mata artiste amnene merci na Flori photo mobile ya Marie-Jeanne Mombongo ya Flori merci na yo yaya ndenge na insistaka ke soki yo te mobulu makasi Flori photo grâce à yo nepe image à Congo ezozongela masolo na ndenge mesanataka atango yo tikaki tout et là la ki ndenge ozongeli masolo pe ezongeli mukili ezomona Flori photo merci na soutien na yo na Marie-Jeanne Mombongo motema na yo moko DJ Flori merci na bande konyo so balandaka image à Congo Ange Ngolu merci yaya parce que yo ko lembarate na ba conseil merci na Bob na Lucie babiba na Lubumbashi basi bakoti masolo image ya Congo sala biso bien ndenge bandeko na biso ambandaka batalaka biso tour ata babakisi biso mais tokolemba kozala te merci na papa Charles Lou andime kozala invité na nga ya tongo alilo merci na ndeko na nga za kisimba caméra papa mécanicien papa John mécanicien ya John en tout cas merci na yo ndenge ozalaki na assistance ya émission oyo ba mbote belé pas Nicolas baati pourquoi pas na base alicien waza empêcher lelo et puis ndeko nanga dosta donc tomonani après awa parce que ba oyo bazaki ba victime ya le 19 septembre ya 2016 lelo 2017 obito kutana na to solola to ye baba plainte tango to sala to funda ba policier to funda ba colonel ba nyataka biso wana ti lelo to joa pe suite te donc inane za lelo ce qui pas anniversaire ce qui peut commémoration lelo to kende nan kuna na la police to tuna barona mbule bete yo ke funa na flip o salelo franchement mo pe pas ça la bolo bané mbule beti mbula papa polo mbule police nga bilamba siko leo kende ko funda ata na ngomba kwa mpeshe yo ke funda na flip mama ya njili est-ce que mama njili au traiter likamuna au traiter te babutu na caméra papa ça parce qu'on a 3 téléphones bazwanga ba micro donc lelo tina olela na komo senga oyebi bilonga batwana
ça. Est-ce que vous avez policier? Pas policier, mais il va me demander si tu as passeport dans la boule. Policier, il y a $250 de besoin de passeport. Il y a policier qui il n'en est le on a suite. Policier place na bango eza na mama. Tokutani malasi mangapi na choix te papa sala sa anda na mama yemo ba vanda kuna ba dépenser mbongo nyonso yo somaki na passeport. Ba dépenser ngo na mama ye. Oui. Ateka caméra na sope $50 aibi ata bala caméra na titu. Comment on a passé? Comment on a passé? Tokutana mino malasi. Au revoir. Baza sir na makambazo ba pesa lokuta te za ba vérité. Kokonga na te, kokonga te. Ezaka site moko. Image ya Congo, coin et pas il y a la patronne, hein, Babi, la patronne Yvonne.